TV. Kilongo TV. Bon s'abonner. Ebele. Mikolo, solingi o s'abonner. Obetika point. Kilongo TV. Kilongo TV. Bobetobe bokotobe na YouTube, bobetobe Kilongo TV. Po Kilongo TV. Bokomona maijane. Oh Kilongo TV oh. Kilongo TV sene moko ebotami. Kilongo TV bokomona makambo ya minene mpo yasa akabaviko le kabatunyaso. Kilongo TV. Bana poto bana partout bandeko balanja Kilongo TV mbote na biso depuis Kinshasa ya bino Rabi Mavinga lelo na ye poto lobela makambo misato likambo liboso to lobela eza likambo ya état de siège kuna na este président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesaki mitino état de siège, c'est-à-dire mapinga na biso to pe FARDC ba kita côté guerre eza kuna na Ituri na Beni na ba petana na ba rebelle depuis wana nazo pesa mno rapport que 15 localités récupérées na ba FARDC to beta lisolo na yango bien que bande comme ça bazo telemela état de siège en bazo sepera na yango te nani a créé guerre wana ya est depuis guerre banana est si la gâté avantage ya ba congolais zani na guerre wana bazo kufaka po bande comme ça bazo ba minerais lelo vérité zobima na vidéo ya lelo bo signaler bande ko boza connecté na Kilongo TV bolanda vidéo au prise émission à vérité tokobeta lisolo ya Sarato la journaliste azana prison boyi bande ko bazo marcher pour na kobimisa ye azeko sa vidéo par rapport ya réalité au boyebi maman Niki Menga o babota na fali et boyi ndenge le kaki to zo ba vérité est-ce que Sarato la azana raison to azana tort pourquoi Niki Menga a se manifester sous té fali pupa na makambo yo ye azana kati to azate ye muto akangisi Sarato la tote Kofi Olomide na makambo ya Sarato la to pe ya makambo ya fali pupa ayeko luka nini ba ken piana landaki bango komi polémique kutu ken piana zo fâché moi komi koko dia nzombo mo ba soigner qu'est-ce qui se passe en réalité na makambo Sarato la na fali pupa za moko ya ba star minene ya mboka na biso boyebi et faut te protéger il faut que sunga culture na biso kenda liboso mais faut que protéger pe ba journaliste na biso est-ce que déontologie est respectée to beta lisolo wana et puis boyebi ba musulman bazaki na Ramadan clôture ya Ramadan et jeudi oyo policier moko azwaki masasi kuna et les mois désordre dans stade des martyrs il y a un ça ne va pas ba musulman baza na responsable moko ya kala na moko ya mibale parce que polémique wana mte sali que désordre et comment tokozwa de ba détail nyonso lelo pona obeta masolo ya état de siège na baki ba FARDC topé armée congolaise force armée la République démocratique du Congo va récupérer déjà 15 localités. Je me suis demandé pourquoi guerre ou à est et où Melibou. Ça fait longtemps que Bandeko Bakoufa na est, Bandeko Bakoufa na est, Bandeko Bakoufa. So tout niveau tout mutabia là-bas il y a la guerre. Nous quand état de siège même pas un mois, Bandi déjà récupéré 15 localités. Bon c'est bêti un mois. Tous en bas vidéo to oche la bino, kasito betano li solo, il y a Sarato la a minute azo purger. Kuna na makala na epte so azoli afungule tote makambo ezo sa mwa mutu passe. Pourquoi congolais so babandi polémique et kenda kaka esuka amabe? Ce sont des questions que je me posais. Pour nani congolais so babandi polémique, pourquoi ne pas dire que moto bongsa en famille? Fali pour pas reconnaître que bazé na bolingo na Niki Menga. Mais comme il y a ko finga ne comme il ba finga kana ba YouTube fali alobaki boye ba to ba finga pona nini nana ketchup jusque là non on quitté place nana ketchup à lobby et to ko zo ba to en direct na mekana ko zo ndeko oyo na mekana ko zo ndeko oyo ba loba nanu po ngaso na lobby mingi mabe là mna zo ba ndeko en direct ba meka ko loba pesa biso avina ba on ça se passe en direct pour aussi intervenir. Ngali na te na koyamba batu oyo ba opesa idée ya bien bato ba lo makambo bien. C'est vraiment pas si le lot aux tendresse la sirène abaki pa lo makambo ya Sarato la.
Pasteur T Akanda Parole. Merci mingi pas Fiston Basende FB International. Fiston Basende très sérieux. Fiston Basende merci pas Nayo. Merci et pas ya Nathan qui fouta. Babi Nathan qui fouta deux fois T qui toko trop merci. Lévi Cyril Arsène Modabi le garçon capable. Est-ce que papa Rabi polémique était? Papa Rabi yo polémique était. To yebelio na polémique était. Non bien vous en avez raison. Les Alandais bon bandeko baba ba ko intervenir nga nazo trier quelques personnes pour exalter comme asoso Rabi Mutaloba ki boy Rabi Mutaloba ki boy to benga quelques personnes ba ko intervenir n'était ce bazage en ligne attend qu'il faut asunga biso toujours bandeko baza en direct. Et bien voilà nga nazo benga batu te pour na ko finga nazo benga batu pour te trouver solution azali allô. Oui, allô? Cœur sensible, Bisopa, depuis Fatia Bandaki, état de siège qu'on a à Est, moi qui m'ai côté. Ah, c'est bon, Zamba Zolokoum. Merci beaucoup. Babi, cœur sensible, ndé makambu. Moi, puis donc, Tarakaka, espoir à ma maman, pour des années, la biso, cœur sensible. Aya, Sarato, la fali, poupa. Bino, kuna bozozo, ngondengeni, maman, Niki Menga. Mais, yo biso moko to yebi toza bana mboka eloko moko ya ko eloko moko to bungi ezali te congolais alingaka vraiment congolais azaka facile pona kolimbisa mais makambo ya Sarato tazali ndeko na biso akendaki vraiment likolo penza makasi eloko esali biso pasi nesi ana diaspora soki atandaki na ye fali attendi na ye nana peut-être mais o penza e choqué batu kotanda vie ya nana ba passé na ye koloba o esali susu passe makasi eza neti ba blessure bana poto ye Sarato la banda ko sala kuna na Congo ndeko mususu ana poto na Allemagne bakamati bana nyonso ya nana batie na ninyo na ba live na bango babandi kofinga bana wana ndeko na ngai Rabi soki otali ba emiswana ezali insupportable yango bozomona ke makambo ya Sara ba congolais tolinga kolimbisa mingi ata muta pomeli tata mama mais presque batu nyonso bazolo bakeba limbisa te c'est ça noko na ngai de batu bazolo baba limbisa te Sarato la fana na makala kuna lia vungule batu bazoloba ba congolais to mesana mingi ko pardonner ndenge ka monde entier lo ba marqué congolais na ko pardonner yango mboka na biso ezo kende na kokufa tozaka pena mutema na mawelo kwana nzamba sala biso mais ba congolais balobi avant da kuna te ke ba bomi yeto sepela bakati non na prison kuna ezaka po bar donc bar redike mutu eza ka punition muke. OK. A punition muke balobi te ke avanda kuna santa non. Voilà. Merci kona makambo ngo. Ye moko Niki Menga a se manifester te. Na yoke comme susu koko dia nzombo. Koko dia nzombo zo akosi makambo ngo. Ye moko Niki Menga akomaki na Instagram na ye que Sara ayebi Sarato la te. A fréquentaka milliers ba congolais te asali pe makambo na ye soki ya nini wana ba congolais baza te siko nazo comprendre te ba mama congolais oyo baza na poto oyo bino kuna bozo benga ke ba femme seule avec wifi voilà eza ba femme seule nyonso te photo pesa respect na ba mama oyo batika na bana mais ba mama wana bazali ba femme seule avec wifi oyo eza ke mituna bango ezosala malamu te mituna bango ezosala malamu te batambolaka na ba live nyonso mpona kofinga kokritike koloba ba promo ba insanité moko insupportable po biso toyebaki ke biso toyebi ke femme congolaise azali femme moko ya luzitu ya respect na monde mais eza na groupe moko ya bamama ana poto basangai na baétranger to bainfiltre kotambola na bareseau sociaux nyonso donc eza catastrophe toyebi te mbongo soki esila ndeni mpo toza infiltre na ndenge moko basakana te bacongolais oyo bazoba basangai na baétranger donc
olomide ezali bato oyo esengeli topesa bango respect namoni ke lobi aleki mokwana aleki epai ya Vincent azoloba likambo yango ya kokodi ya nzombo vraiment nasepleki nango te congolais nayebi te soki moto akoli ekomi nete injure so moto akoli mokolo ekomi lokola lisumu kombo na ye ezali Kofi Olomide sikoyo bango bakoma kobenge kokodi ya nzombo en tout cas nokwa bana mutu ya congolais na ngomba oyo eza mutu moko congolais moko na moko epai azali fali koluka sendi pepe voilà. Mais Kofi Olomide est un monument, le monument vivant à musique na biso eza Kofi Olomide. Il faut te protéger. Bien sûr. Ndenge za boye nani nokwa bana rabi na ngai mavinga na kosote respect ya biso ba congolais te po bango balobi ete biso nga fali pupa soki bolembi e opesa ye biso. Te wana to opesa te. Mais vous les Congolais, vous êtes comment? Ouais, bon, fandi poko finga ba musicien na bino. Ba musicien on va se pesa lo kumu na mboka. Ba ivoire to pesa ba profiter. To pesa ba profiter to pesa po ni bazo senga chaka Kongo te. Ba ka isana soka fali na Kofi. Hein? Oh, ata yo moko. Oh. Ba gogo senga chaka Kongo te po nani musala o chaka Kongo sala ga bango to basana batangengo na ba respect bango mwa muke. Bazo senga bango bayebi ke Kofi na fali baza ba icon. Oui. Ya moni ke bazo mona ke mangima oya ende boy. Oyo ba Congolais to so manke ba musicien na biso bango ezo lekela bango. Ezo lekela bango ezala kutu ba Congolais ba genga nga. Keke sensible ba o seka biso ba lobi ke biso ba Congolais on dirait mitu le ça ka bien dit na ba étranger. Voilà. Merci beaucoup, cœur sensible. N'ayez conseil nous en ango pesa na likambo. Ngai conseil na zana ngona pesa na likambo oyo pona papa o abe aboti dola. Papa o aboti dola akenda ke pa ya fali kosenga pardon message na zo pesa na tobo kola choc eza makasi siko papa aye kosenga pardon na ibande la choc même pas na 4-4 même pas na suka ezate ke to kati sanga to kise to sombele bakwanga kamundele non azande kuna biso to kondima pete ke malheur na ye mais papa pardon na ye to ndimi yango mais to boy yango pour le moment to kondima yango après puisque mwana na ye akendaki musika vraiment kotanda bana muninga kotia bango na réseaux sociaux voir même mwana ya suka ya bébé wana ya fali aza miso etoboka te batandi wana ba baleke tala mwana miso etoboka bakota bana ba mongol bisenge ata bino moko akendaki très loin. Il faut protéger vite. Il y a bastar na biso et moi il faut protéger. Merci cœur sensible. Je pense que tant ozala na direct na pourquoi na live na ozala na landa. Merci beaucoup nokwa bana nzamba lola pambola binokuna. Merci. Voilà, là c'était cœur sensible, dossier au pas au traité en Makasi. Et ça dérange parfois lorsqu'on parle de vie privée à Batou, Nathan qui fouta et ça moi pacifiste. Tomba sende, il y a solo Saratola en prison. Bah le papa ya Saratola, a kenai pas fali pour na osenga pardon. Pour na osenga pardon, n'était fali ce qui a olimbisa, fali azaga bien. Mais il y a nani asenga pardon, pe Fabregas asenga pardon à télé et puis à limbisa nae. On va encore recevoir quelqu'un. Allô? Oui, allô, bonjour. Bonjour, comment nani? Papa Jean-Louis. Papa Jean-Louis, affaire ya Saratola et sali la yini ya na ba réseaux sociaux, fali poupa lobaki ye déjà basila nana Niki et makambo ezo continuer Sarah azana prison. Intervention na weza ndenge nini? Bon, en tout cas, koyoka makambo wana ndenge la rage na ba réseaux sociaux surtout nazo déplorer ba justement ya ba tous et puis naza vraiment bazaki peut-être bango bazaki santé peut-être à faire sa solution pour eza ya malonga mais nalandaki na ba émission tout
lolenge bamama baza kofinga en tout cas ezalaki malamu mpenza mingi te ndekofali ye moko aza honnête sincere alobi ke ye na ye esi déjà histoire esila mais comment expliquer bato mosusu baza na du mal ya kondima yango epuis bazocreye bamakambo gauche à droite donc eza vraiment malamu mingi te tout à l'heure awa naoti koloka mama alobi tokoyamba ye tosisana papa conseil nini opesa na makambo parce que ekomi susu kofi akoti makambo yango bana nyonso ya fali baexpose bango na te conseil nga na kopesa kaka eza ke apart bavie artistique oyo bakoki kozala nango toza mpe na bavie privé oyo po topréserve c'est important soki tomélange makambo nyonso tokose retrouve un jour tocommettre babétise oyo kozala irréparable ndenge na epengle mpe sujet wana totikala koyeba bango mpe bandeko na biso baartiste tolobela bango moke bokoma koetale bango ti soki wapi toyebi te napesa exemple ya ndeko jibe tomonaki ayembelaki mama mbida lelo basuki wana ye fali ayembela nana lelo basuki wana la seule personne oyo tokoki kofélicite kobetela maboko eza kaka félix wase totikala koyeba mwasi na ye te tokazalaka moke monene pembe toyebi te yango mpo monaka babétise mosusu makambo basi azalaka te mais bandeko nyonso batikali wana donc pasi na pasi papa mawa tro kuna mpe na este état de siège makambo ezofanda kuna FARDC bazorécupéré baterrain oyokaki ya 15 localités déjà récupéré na FARDC. Ah oui, en tout cas, là où on est dans ça, pour ça, audio, dans la vidéo, comme il faut mon là déjà pour le à soutenir FARDC. En tout cas, là où il fait des voitures, là, on va mobiliser, $500 par membre, par des partenaires, pour n'avoir même soutenir des FARDC. En tout cas, ça va initiative à encourager. Merci beaucoup, papa. Merci vraiment. Voilà. Les quoi déplorer ba musicien na biso makamnyo sezo le ka fali ba neti ba fali ba te photo protéger na mboka oyo ba fali pour ba Koffi Olomide ba neti ba faire gola ba neti ba musicien na biso oyo ba jibe mpiana ba wera ba oyo photo protéger tozala na fierté ya batu ya ndengwa mais ça fait mal chez nous. C'est comme si mutu nyonso akikoya apakoli na ebo soto na journaliste moto pour protéger na mboka. Je pense qu'on va avoir maintenant l'ité à Kanda. On va voir pasteur l'ité à Kanda. Voilà, il est là. Allô, bonjour pasteur. Allô. Oui, bonjour papa Nangai. Boni. Qui miezali pasteur l'ité à Kanda balobi frappe na aller, frappe na retour. C'est le pasteur Lité Akanga, frappe na le frappe na retour papa. Toza wana pona bino pe pona kobikisa mabote belé. Amen papa. Toza na dossier ya Sarato la oyo aza na prison boyebi yozaka informé e bandaki makambo Niki Menga oyo azali mwasi afali ya kala e sali rage na ba réseaux sociaux batu bazolo bandenge na ndenge po ekoma makambo kofinga koloba ba vérité. J'ai appris pas cœur sensible pour exposer bananion sur Fali na la télévision. Qu'est-ce que vous pouvez dire en tant que pasteur Lité à Kanda? Merci papa. De l'autre côté, soko sali film no ya sexy na kolanda. Na nini yebinga na talaga nyonso. Na lande la kape nyonso. So le kana kati ndaku na parce que yo yebi bien. Ngana sali père spirituel ya ba warion. Papa ya molimo ya Fally Ipupa. C'est ça. Na sena moi o ndenge tozobika moko na moko azana bolamu na ye azape na mabe na ye. Oui. Mutu koko tout atolote aloba azako na sena moi oyo azate. Ozolanda. Papa. Nazolanda. Ok. C'est le cas. Et ça m'a kambo etikali histoire. Nenge ba lobaka. Comme na ça. Docteur
enseignement. Amen. Je suis docteur. Au commis docteur. Fali Poupa, on le dit papa. Au commis docteur, la parole de Dieu. C'est la vérité. L'équipe a pasteur nyonso ya Congo na ngamoko na mi che docteur. Ah ok. Na mi komisi. Ok. Docteur. Liloba nzambe pena yebi pendenge nini ya kopengwisa mutu. Soki polo bina pengwisa kaka siko na pengwisa. Eh papa makambo opengwisa te. Kopengwisa te pardon. Ok. Landa ikona loba. Pali Poupa di Cap la merveille. Asa na mwasi na ye. Asa pe na bana na ye. Na mokili tomona kango. Toko sana na bana na yo. Moko bana na bana poko bona mwa matate koti. Soki poko kozala na basi na yo. Na mwatangu muke mwa matata pe koko kota. Yo moko take responsable ya makamu na yo koyeba ndenge nini ya kuarrangeango. Ngai nengo moni ngabo e papa Rabi na kota kana vie privée ya falite. Musala nzamba pesa nga pene pene fali esaka ko bonde la pona fali. Kotika musala na ye miziki ekende liboso ndenge bazotanga ye na Congo musicien numéro 1 na miziki congolaise. Na suka kawana muto ya zoluka kota na vie privée ya fali nenge mwana mwasi wana Sara kota ki na vie privée ya fali na yebite langage nini oya bimisaki examination ya maloba nyonso fali na biro na yebango ba yebi nenge ni ba examiner kyango ngana kokota kuna te ngana za père spirituel na suki na mabondeli na nyonso tokosala papa Rabi kobosa na te leta zali soki fali akoki yo te leta kokoka yo leta asali musala na ye papa Rabi. Oui papa. Wakize mutu kobwakela mutu kosala likambo oyo eza hors la loi yebaka okosala boloko na yo boloko ekozala liboso na yo eloko nga na kokoloba yango wana nazotala na batelevizio bolokola toza pe batu ndeko mwasi aza pe na bana aza pe na Babi papa na ye papa na ye akende pa fali kosenga pardon papa esara to là mais c'est comme ça sengi. Oui ngai nazoluka na benga fali kutana na ye ata quelque part ata na boîte moko tombela ata mwa whisky na ye oh pasteur na boîte ah nzoto na ngai mbo yo pesala makambo na nenga nzoto na yo nzoto na ngai tomela ta mwa whisky d'ensemble na fali na verifie na tu na ye soki esengi tolimbisa ye toza batu biso na bomoto tokolimbisa ye me leta mpe akosala mosala na ye yango wana papa Rabi eloko nga nakoki koloba yango wana eloko nde nazosepela te na basala nzambe bilobela o basolo babilobela papa oyokaki mosala nzambe moko te aloba eke fali aza mobali kitoko abi ngai naza toujours kobuka mabolongo na se mpo na fali toza na concert wana soki eleki nde nakokutana na fali mpo na solola na ye toyeba nini tokokosala toza mpe bato tozofia na se na moi c'est normal tokolimbisa eza mabe te me ngai papa ne ya molimo na solola na ye nanu. Ok mais sikoyo mpona ba warrior oyebisi bango nini ba warrior toujours concentré soutenir Fali Poupa di Cap la merveille et soutenir pasteur Lité Akanda ba warrior ya Angola ba warrior wana na femme parce que ba warrior ya Angola na soya inauguration moko ya munene kuna mutu abengisi ngai ezali le grand sénateur Paolo Tudilu biende abengisi ngai le grand producteur ba wario ya Angola nyonso na bengisi bino
kati événement bozala déjà mobilisé. Maître Mabende ba charge kuna na Angola, se préparez-vous, s'apprêtez parce que balobi Angola tombé nazo ya kofongola confinement na Luanda. Na kati Angola, ban Angola, c'est le pasteur Lité Akanda invité ya le grand sénateur Paolo Tudilu Tata Pambola yo. Bon, siko makambo ya Fally bato bazoluka ba memona ndenga mabe. Batika Fally avanda kimia papa na koya kofinga bango makambo ya salite bokokamwa. Oh, kofinga te. Papa kofinga makambo ya salite te, pardon, yango tozoboya. C'est là na finga nanu ateloko moko esalo somo kuna na plateau. Hey, kofinga te, pardon. Zela na bimiselo wana nde merci beaucoup, mais conseil exact que bande konyo bachanenga ba warrior bachana se tochena se le tanda kaka sala musala na ye biso déjà si tochena se maman Niki maman Nana Ketchup tochena se le tanda sala musala na ye. Papa Rabi, oui papa, conseil na repesa yo ngana sam mutu o nazana poema maladi ya mutu makamona lobaka bocha kamona mitema te kozoyoka oza maladi ya mutu na bela kape ndenge na otambola bweza ba pasteur bele oza maladi ya mutu nde na saboy papa Rabi yoka yoka na ebisa yo loba papa na pesi mbote na maison Kitamis Pablo Kitambala Tata Pambola. Ato benga na téléphone papa libanga ne tombera jamais. Bouaka papa. Ato na bengi na téléphone. Bouaka. Ato na bengi na dans direct. Papa Rabi. Oui. Est-ce que tu na so bala kalate? Ana yoka to so bala kalate. Na boyi mwasi angoli bala ezali tusute. Ubuye pona nini makambo yango yo? Papa tika na divorcé ça non na sali religieux te mais na divorcé. Non sali religieux to divorcé. Deni le salaga ki obakazi ya masangati. Amela woye moko papa. Oh. Bo wali nini? Na pesa mbote papa. Wana to solo mkono kuta na privé. Pesa mbote. Na privé. Pesa mbote. Mbote na ngai pa ya papa Anthony Mubi. Papa Anthony. Apesi bino pe mbote kuna na plateau. Merci beaucoup. Eric Mandala. Papa Eric Mandala. Kasi na zozonga lisu Dubai le 30 juin te. Yango bomi libala. Papa, na zone si libala. Tokende na madame kuna na Dubai le 30 juin. Na zone ici. Merci beaucoup, pasteur Lité Akanda. Na boka des personnes, papa. Na beta des personnes. Boka des, bazo sanga sinto sitaka déjà. Aristote Kitambala Tata Pambola yo, oyebi eti. Na yebi. Merci. Mais ça si Pablo Kitambala Tata Pambola yo, Papi Bouzi, papa français. Famille Mosengo Tata Pambola yo. OK, papa, na pesa numéro de téléphone au monde dereni. Wana tanto ose émission to pesimba mongo. Merci Tata Pambola. Yuri pazo kanela o mabe. Wana boxer a salité papa na robeta e boko regretter. Na osenga tata mon konjambo katanga ne komana boto le sentir. Merci beaucoup pasteur Lité Akanda. Voilà, c'était donc pasteur Lité Akanda. On est en train de citer Nathan qui faut me faire signe. Fally pour pas un musicien nene, il faut te protéger. Te protéger Fally Poupa, te protéger le botanin, te protéger Koffi Olomide. Vraiment, non, il y a Masuba de Belete, je crois, une seule personne te citer Nabiso. Qu'est-ce qui se passe au juste? Une seule personne attend qu'il faut te citer. Merci à toi, pas Fiston Bassende. Merci Mingi. Et pas Lévi Cyril Arsène Modabi, le garçon capable, pasteur Kossi. Nabossaniote, Julien Bassende, Yangwana Ignace, FB International, Agence d'Assure. Maman Edith Marcus Beauty. Edith Marcus Beauty. Vraiment, tous en a confiance na yo. Merci à trop. Et ça lui passe. Bandeko bazo finga Nana Ketchup, bazo finga Fally Poupa, bazo finga Koffi Olomide. Oh, Koffi Olomide Koko Dianzom. On a fait Koko Dianzom. Benga ngazam qu'il y a potas au théâtre ne bien. Et c'est bazana ba traîner Koffi Olomide.
Yo Koffi Olomide asiliki kutu je dis à Koffi Olomide aux artistes munene aux amutoyo totikali kana Koffi Olomide nde na politique ba héros vivant Koffi Olomide aux monument vivant na musique na biso koyoka yokate ko zabe bilobela te sozo ba pe mingi mabe Fally Ipupa Ferregola Jibem Pianawe Ranso ba musicien belé to ba ko ba défendre la culture na par là je dis merci à Gauthier Kele, merci à Trésor Ntingi. Merci beaucoup. Merci à vous. C'était votre émission Kilongo TV. Merci. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC, a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, Courrier Express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, et pas Fisto Bassene, Aouza Bizo Kotozane, Maringa Septande. Maringa Septande, c'est là, j'explique. Alors, Maringa Septande, FB International. Nakasavubu, elle dit que Nakasavubu. Ça va sauter na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurés en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Biloko et Komaka, Peto Zouaka. Pour plus de contacts, International. FB International. Souka. FB International. Danger. FB International. Adega. FB International. Masolo. Balobi kunande masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango ni masolo. Papa, on est senga. Oh, kasi na kalinga su. Mais on katinga suki. Papa, on m'a katinga suki. Oh. Oh, papa katinga suki. Tu n'as des fils. On katinga suki. On m'a comme singa babani, papa. On m'a singa babani. On m'a comme singa babani. Oh, on a suki na papa. Katinga suki. On a suki. On a suki na na kon. Tout ça. Papa, on a suki. Ça maman. Oh. Mama, akajo suki ndenge nini? Osalili produit nini? Mama na ngai, tala produit asali. Zazu. Produit ya kala. Ba sali la mosusu te. Et quand il suki komi ngai, na sala ko suki, na kata suki. Non, katanga suki de papa. Ah, tanti. J'ai une fille au point où il est levé pour dire c'est la suki. Donc quand vous signez, nga suki na wana yata awa kala, bakata nga suki te. Tala nga depuis na koma na suki bele tala. Pour les cheveux brillants et pleins de santé que vous aimez, faites confiance à la gamme Edith Marquis Beauty. Edith Marquis Beauty, produit 100% naturel pour satisfaire toutes les femmes, les enfants, mais aussi les hommes. Batata Mabandi. Solution Zouami. Avec la marque internationale Edith Marquis Beauty, vous y trouverez aussi la pommade, shampoing, huile miracle et l'après-shampoing pour la réparation et les traitements de vos cheveux. Utilisez la marque Edith Marquis Beauty pour bénéficier de ces 3 actions. Alors, ne posez pas de questions pour savoir où se vend le produit Edith Marquis Beauty, puisque c'est une marque internationale. Il vous suffit tout simplement d'appeler au numéro Sokobengi Ozamo Bimba.
Edith Marquis Beauty, la protection et la garantie de nos cheveux. Edith Marquis Beauty, solution à la sous-binadiso. Kilongo TV. Kilongo TV. Bon s'abonner. Ebele. Mikolo, solingi o s'abonner. Obetika point. Kilongo TV. Kilongo TV. Bobeto be bokoto be na YouTube. Bobeto be Kilongo TV. Po Kilongo TV. Boko mona maijane. Oh Kilongo TV oh. Kilongo TV sene moko ebotami Kilongo TV bokomona makambo ya minene mpo yasa ka baviko le kabatinyaso Kilongo TV